Congo alongi etumba oyo ezali likambo ya Nzambe na peuple congolais to sepela tokangola mie tumba makumba mae sodom ezi tumba makumba mao tumba makumba ma pour de babe ekwe tumba makumba mae Goliath be akufi tumba makumba mao tumba makumba ma Mama kumbama, akangoli bisoe. Voilà. Mama kumbama, angengisi bisoe. Mama kumbama. Mama kumbama, alongisi bisoe. E wuti ebai na zambi. Alongisi bisoe. Mama kumbama. Yango alobaki. Dolomola elikia ebai ya. Abikisi bisoe. Mama kumbama. Ase kisi bisoe Alatin zoto ya Mama kumbama Talatina tozete Mama kumbama Bambu nabakinye Mama kumbama Bambu nabasuki Nani alobaki Mama kumbama Kebo umu na bisoko silani.